Bonsoir et bonjour, mesdames et messieurs de la télé Réflexion Gilloise à Native Télévision. Partout que vous suivez à travers cette belle émission, l'émission Température 27, l'émission qui nous aide à connaître ou à découvrir ba star na biso, ba ndeko na biso. Voilà lelo tokobela mingi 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 Chouchou Miyake, hein, Chouchou Miyake ali moko ya Njilwa, moko ya bandeko na biso, moko ya star oyo azo évoluer bien libanda ya mboka, aosala carrière musicale na ye vraiment malamu mingi. Chouchou Miyake, vraiment je vous salue en passant. Voilà, avant de commencer l'émission, nazanga topesa ba remerciement na ngai na bambote na bandeko bonso bolandaka mwana ya suka bajoka partout que vous suivez, hein, partout ozali, baye ya France, baye ya Hollande, baye ya Allemagne, baye ya London, donc ya Grande-Bretagne, partout bozali, napesi mbote na mama Mireille Mamonekene ya Chou, je vous salue en passant. Pourquoi pas napesaka mbote na bandeko ya France lokola Gilfular le Mondial, napesi yo mbote. Donc Pichou Masobo aussi, je vous salue en passant. Pourquoi pas celui qu'on appelle Mama Chou Basquin ya Joe Mas Massamba. Voilà, je vous salue en passant, maman na ngai. Na bandeko banso otala mwana suka bajoka dadi kitala partie étage, je vous salue. Sous nzongo, je vous salue. Voilà, toza lelo na France mpo na tokolobela sujet na biso ya lelo mpe mosala biso lelo, tolobela info culturelle ya ndeko na biso Chouchou Miyake. Voilà, et puis ozali, je vous salue en passant, président Chouchou Miyake. Voilà, mesdames et messieurs, sans plus tarder, na omekoyesa bino ke Chouchou Miyake azali moko ya star na biso, moko ya ndeko na biso oyo akobeta concert na ye na mokolo ya samedi le 7 octobre na niveau ya Paris, nde ezala na salle abengaka Villeneuve le Roi, hein, donc bato bayebi yango, bayebi wa Paris, Villeneuve le Roi ezala place nini, bokoyeba. Voilà, grâce à producteur Tonton Babachi, je vous salue en passant. Donc pourquoi pas napesaka mbote suna Myrlène Michuri, je vous salue en passant. Voilà, mesdames et messieurs, toza lelo na commune ya Njili kokolobela Miyake. Nakosanga na régie Christine quoi, si vous êtes prêt ya komeka kobansa biso premier élément, omona ndenge Chouchou Miyake en pleine répétition ali kopréparer concert oyo ezala concert spécial ya ye, premier concert ndenge azoki Paris, aotaki Paris ya Congo koya mpona kopréparer ya komema bato na ye. Mais toyasango nanu premièrement élément oyo, ndenge alongwaki na aéroport ya Njili, azwa kopusana, ndenge mpe aorépéter na Paris mpona kopréparer concert ya le 7. Nayebi ke Christ Lekwa, premier air mayele oyo accompagné na bami modogo, amekopesanga baimage, tomona ndenge Chouchou Miyake ali kopréparer concert na ye. Ça va, on se retrouve tout de suite. Batira Brazzaville. Direction, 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 Grèce, Athènes. Toza déjà en route, toza en route pour Grèce. Donc totumbi quoi. Nzambe alingaka sacrifice. Sacrifice okei, délégation complet Paris, Paris, Paris. Voilà, merci beaucoup Chris Lekwa, premier œil pour le match kitoko topesa biso na régie partout botali biso. En tout cas, vraiment, je suis ravi ya komona biloko boye, epesinga plaisir ya trop ya komona Chouchou Miyake, un artiste complet, toujours bagarreur, mobali ya tembe, toujours zala wana, epesi biso plaisir to ya komona Chouchou Miyake. Voilà, ça fait un plaisir ya kotala makambo oyo, epesi plaisir à celui que l'appelle Merlin Bouesso, maman de maman, la référence, je vous salue en passant. Pourquoi pas à Binka Mungudi, le petit bac d'Afrique, et maman Ingrid. Voilà, sans plus tarder, je avec mon frère Bambi le Modogo d'Afrique. Modogo, Bambi Modogo, bonjour mon frère. Bonjour. En tout cas, très ravi, donc vraiment ravi, comme on est pourquoi lelo na température 20 pour oh ça là intervenir na mokolo lelo, tant intervenant na mokolo lelo. Ndeko Bambi Modogo, je pense que ndenge okaki ke mwana mboka Chouchou Miyake na Paris aosala, aotambola elongo na Lobeso, bazotambola na papa na biso Bozi Boza na grand père mpona concert ya le 7. Mpo na yo, esali yo ndenge nini? Merci ndeko na nga Serge Bolo mpona question na yo. Ezanga réponse te, toujours faut ezala na réponse nango. Mwana mboka Chouchou Miyake oyo tokomobenga ye mikolo oyo bendele ya Congo. Des fois te. Atomboli bendele ya Congo, alongwe mboka oyo, azwi contrat oyo bakendaki Paris, babandaki na aéroport ya Njili a bazwi mpe poti mboka Grèce. Na Grèce babeti concert oyo invité na ye ezalaki papa na biso Bozi Boziana na ndeko na biso Lobeso. Donc ntango babeti concert na Grèce, bakaya sikoyo na Paris oyo bazosala barépétition oyo bakolivrer concert na bango le 7. Mwana mboka. Aye kotombola toujours bendele, surtout ya Njili mpe ya Congo. Esala biso fierté makasi, ndeko na nga Serge Bolo. Voilà, en tout cas, ravi na maloba na ndeko Bami Modogo. En tout cas, esalinga plaisir à trop, mais première fois namona moto amema bato na aéroport ya Njili, kaka Njilo amema bato, à part Banda Chance na bagénération na bango. Esalinga na plaisir à trop namonaki non, alongwe bato na aéroport ya Njili, bakei, ainvité mpe Lobeso, akende Lobeso, akende, y compris na ndeko na papa na biso, grand père Bozi Boziana. Est ce que nde bandeko bakie bongo, est ce que bakozonga susu na Congo mpe bakotikala libela? Bon, ndeko Serge, baconcert eza ebele, bavoyage eza ebele. Bakei, balivre baconcert susu miyake na bandeko na biso balobeso na bamusicien oyo bamemi bakei. Baza bamusicien, baza baartiste, baza baparisien te. Donc bakei poto, basala mosala oyo bango bakosala, eza koyemba, bakozonga suko na mboka oyo mpona kopesa biso bilenge baotosala kuna na poto mpe bakozala voyage eza ebele pasusu miyake. Ndenge Bika Munguzi alobaka keno bapesi yo monduki, okota zamba, oboma nyama, oya na yango mpo balia. Je pense que poto ezalaka cimetière ya bamusicien. Je pense que moto akima na poto ayebanaka te, ayokanaka mpe te, akendaka kaka bongo. Je pense que voilà, ndeko Bami Modogo, nayebi keno oteli ndenge ndeko Miyake oyo azali artiste na biso, président mobali ya Tembela pour l'instant. Donc esa biso plaisir ndenge oyoki ke tonton Babashi azobetisa ye concert elongo na tonton Babashi, aza mwana Njili, azobetisa ye concert ya bandeko ya Njili. Vraiment, mpa na yo okosoutenir mpona Miyake? Non, tosouhaite kaka toujours banjilwa nyonso, bino baye boza kuna na Paris, na tous les quatre coins ya Paris, place bozali, oya samedi le 7 kosoutenir mwana bino Chuchu Miyaki. Ndeko na ngai, ezala te ke Njilo mwa amemi 22 personnes na poto. Donc oyo tomona yango te, mais esalami mpa Miyake pour la première fois. Vraiment merci mpona eloko bosali. Est ce que ndeko Bambi, ndenge Miyake amemi bato wana, est ce que bakokima te? C'est ça que le problème oyo là, c'est m'étonne ke amemi bato ebele, bakei, babeti concert, bakozonga? Parce que tomona awa président Manda Chante amemi bato, bakomi kuna, batula musi ya zaza, kosakala te ba 100 mètres. Toyebi te poto elaka nini mpona bango. Yango naza awa, so menga na poto, nazonga Kini, parce que soki mon travail na travail ya boulot na ngai na Congo, namona Kinjilwa, nakokende, nakozonga. Ataka etumba, moto etumba akendaka partout, tozonga. Mais nde bandeko bamoni poto, est ce que wasiri bakozonga? Ndeko Serge, po oyeba eloko wana, okima ya bamusicien ezalaka par rapport ya lisolo na bakonzi na bango. Est ce que président wana asololaki bien na bamusicien na ye mpo bamusicien baya? Asololaki bien, parce que soki asololi bien na bamusicien yango, amoni Miyake azwi te ya komema bango. Nayebi so lelo bana mboka baozonga mboka, baoya po mosala. Ndeko Bambi, te mpe ezalaka nsima ya ngonga te, mpe ekosaka te te. Image oyo olobi lelo, tobombela yo balobi to otuna yo susu mokolo eyaki no, est ce que bazongi complet ou baza incomplet? Tosouhaite bango bon service. En tout cas, bobeta baconcert malamu. Miyaka azali grand artiste ya biso, ya mboka na biso, oyo aosala fierté ya bana ntango partout. En tout cas, Mirlene Mituri, kobosanaka Serge Bolo te, mwana suka badioka yo Serge Bolo. Pourquoi pas tonton Babachi? Donc je vous salue en passant. Donc tonton Babachi, kobosanaka bino te, mwana Kini, tozosala fierté ya bino mpona kuna na mboka ya France, Paris. Biso oza awa, tokoyeba koevre baconcert ndenge ebetaka kuna, tokozwa image mpe tokomeka komonisa na etando na biso, baya mboka bamona biso. Voilà, nous sommes arrivés à la fin. Mpona yo, ndeko Bambi, dernier coup de chapeau na yo, mona yo. Nde nalobi kaka, ndeko Serge, boya ebele na concert na biso tokobeta na Paris. Napesi mbote mingi na Herman Kmb, napesi mbote na David Chombo, napesi mbote na Masanga Code Moral Zeka Mololo 00 nabenga. 0 France, Code Mololo, Zeka Mololo abengaka te Zeka Mololo. Te, wana akataka te, soko solozwi. Voilà. Ebele Masanga, Badadi Chombo, bino tu bakipe nzongo, donc boza ebele. Nasouhaite bino kaka bonne chance. Voilà, merci beaucoup, ndeko Bambi. Je pense que nakona nanga malwanda, napesi bambote nanga na bana Lwanda nyonso, bajunior Kiese, tous les yaya noko na suis collège, banoko to ya Lwanda, bandeko tout, basiko bozombo, bambote na bino, sans oublier le prophète Fortunat Bukanga, je salue en passant. Na bandeko tout oyo botala biso, nake na France, bana France, Bitu Masoko, le PM congolais, napesi mbote na gentleman le pene le B7 Muskulu Nteki, bandeko nyonso bandaka mwana suka badioka, sans oublier Binka Mungudi, le Fotibaka d'Afrique ya mama Ingrid, komisaka monene mpona ye monene mpo Kristo leko alulaka ngai, esala bien. Merci à celui qu'on appelle Dade Kitala, mwana moyanzi ya solo na kati États-Unis, je vous salue. Aparte, pourquoi pas napesaka mbote na ya Patrice Bimbili, napesi yo mbote, napesi mbote na papa Roger Batesa, Fondation Osen, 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 napesi yo mbote. Bandeko bonso otalaka biso, nayebi ke le 7 samedi, Miyake akobeta concert na Paris, ezala na ville 900, donc ezala ville 9 le roi. Nde ezala kuna, je pense que le 22, donc esala bien samedi, ezala vraiment malamu. En tout cas, mbote ya bandeko nyonso ya ADN oyo na baka nango Association de la diaspora njiloise, le fondateur Fondro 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 ya dollar toujours ya mama Jene Jene, hein, nasili. Quant à moi, je vous dis merci. On se retrouve à la prochaine numéro, toujours na kati ya Ndile Tuma Télévision. Chris Lekwa yanga na bango kitoko na suki awa.